Ozali Nzambe. O Nzambe malamu, Nzambe na ngolu mpe mawa, totomboli maboko mpe mitema na biso, totatoli yo nde Nzambe na bomoi, Nzambe na bikamwa, mosungi malamu mpe kumisama, sanzolama, netolama. Adonai, liboso na yo Nzambe na nga, mosusu azali te, mosusu lokola yo Papa monani te. Nzambe na nga, Nzambe biso bana na yo, totomboli maboko mpe mitema na biso, totatoli bomoi, Nzambe na bikamwa, mosungi malamu mpe osanzolama, netolama. Adonai, liboso na yo Nzambe na nga, mosusu azali te, mosusu lokola yo Papa monani te. Nzambe na nga, Nzambe biso bana na yo, totomboli maboko mpe mitema na biso, totatoli yo nde Nzambe na bomoi, Nzambe na bikamwa, mosungi malamu mpe kumisama, sanzolama, netolama. Kumisama na yo, sanzolama na yo, netolama na yo, Nzambe monene, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka, moko te akokani na yo. Nkembo, lokumu, masanzoli ezonga epa na yo. Kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, kombo no Narcisse de Sarah, kombo na yo Cèdre de Liban, kombo no Nzambe malamu, mobateli, motomboli, le créateur des créateurs. Depuis que tu as créé, personne d'autre ne peut créer. C'est toi le créateur de l'univers. Tu es la manne cachée. Tu es l'omniscient, l'omniprésent, le Dieu qui dit et la chose arrive, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le seul et l'unique créateur. Depuis que tu as créé, personne ne peut créer. Nous avons vu des PDG, nous avons vu des présidents, nous avons vu des rois, mais le créateur, il n'y a que toi. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Tu es le Dieu Tout-Puissant. Tu es le Dieu d'Abraham. Tu es le Dieu d'Isaac. Moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, Yahweh, moko te akokani na yo, moko te. Solo moko te, moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, Yesu e, moko te akokani na yo, onganga moko te akokani na yo, marabu moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, Yesu e, moko te, moko te akokani na yo, moko te solo ye akokani na yo, moko te akokani na yo. Moko te akokani na yo, Masiya ye, moko te akokani na yo. Marabu moko te akokani na Nkolo Yesu. O nganga moko te akokani na yo. Solo moko te akokani na Yesu, Yesu moko te akokani na yo, moko te, moko te akokani na yo. Moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, Yesu moko te akokani na yo. Bobele yo Yawe, bobele yo, bobele yo Yawe, bobele yo, bobele yo ye, bobele yo Yawe, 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 bobele yo. Mosusu te Yesu, mosusu te, mosusu te Yesu, mosusu te, mosusu te, mosusu te Yawe, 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 mosusu te. O kaka yo Yesu, kaka yo ye, o kaka yo Yesu, kaka yo, kaka yo ye, kaka yo Yawe, kaka yo Yawe, kaka yo Yawe, kaka. Nkolo, soki yo opamboli te, mosusu aza te. Likolo na nse, Mozalisi ezali yo. Pema toza nango, yo nde opesi biso yo ofele. Nzambe monene lokola yo aza te, oyo abatelaka lokola aza te. Mokili mobimba egumbamela yo, mokili mobimba enetola yo, mokili mobimba esanzola yo. Soki yo obateli te, nga nakobatela. Nini toza nango euti epa na biso? Ndako, basejour, bonne sante, bana, mayele, nyonso toza nango euti epa na yo. Eloko nini naza nango euti epa bakoko, banoko, bafamille, nyonso Yawe. Oyo naza nango euti epa na yo. Yo nde opambolaka, yo nde otombolaka, yo nde onetolaka. Zwa na yo monde, zwa na yo lokumu, netolama na yo. Soki osemboli loboko no likolo, nani akoki kokitisa? Nzambe mosusu aza te. Yo nde mobateli, yo nde motomboli. Kumisama na yo, kombo no ya Adonai, kombo no El Shaddai, kombo no Narcisse Sara. Ozali Jehova Rafa, ozali Jehova Tsekinu, ozali Jehova Nisi, ozali El Shaddai, ozali Adonai, ozali Narcisse de Sarah, ozali Melchisedec, le Dieu qui guérit, le Dieu qui crée, le Dieu qui élève. Sheba Yanda Rakabolo, zwa na yo lokumu Yawe, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, kumisama na yo, mokili mobimba egumbamela yo, netolama na yo, togumbemeli yo, tosanzoli yo. Tozolala na bandako totonga te, tozolala na bandako ya biso te, oyo yo moto oprepare ekoma ya biso. Opesi biso nyonso, opesi biso nyonso. Shekemele yanda. Soki tozosalela yo, yo nde ozopesa biso makasi. Nzambe malamu, kumbama na yo, basantu bayembelaka yo. Solo, Nzambe malamu, kumbama na yo. Batatoli basantu bayembelaka okumbama na yo eh. Yo nde Nzambe ya Kongo okumbama na yo eh. Basantu bayembelaka yo Yawe Nzambe malamu okumbama na yo eh. Basantu bayembelaka kumbama na yo eh. Yo nde Nzambe malamu kumbama na yo eh. Basantu bayemelaka yo solo eh. Nzambe malamu kumbama na yo eh. Basantu bayemelaka okumbama na yo eh. Yo mopesi na bana kumbama na yo eh. Basantu bayembeli yo eh. Solo eh. Nzambe malamu kumbama na yo eh. Basantu bayembeli kumbama na yo eh. Yo nde Nzambe ya diaspora kumbama na yo eh. Basantu bayembeli yo eh. Solo eh. Nzambe malamu kumbama na yo eh. Basantu bayembeli azali ndenge moko lelo libela eh. Solo alobaki akozonga lelo libela eh. Moko lelo libela Nkolo Yesu yaka, Nkolo Yesu zonga eh. Yaka eh, zonga Nkolo Yesu yaka, Nkolo Yesu zonga eh. Yaka eh, zonga yaka yaka Yesu yaka eh, yakosala eh, yaka eh, yakosala eh, yaka eh, yakosala eh, yaka eh, yakosala eh. Nkolo oyo olobi tobondela mpo na boyei na yo, tozokende kobondela mpo te boyei na yo ezoya. Bokokamata banani soki bato baya na distraction? Losambo na biso ezali loboko no mobali ekende kolamusa baoyo nyonso balali pongi, baoyo nyonso baya na distraction, baoyo nyonso babungi nzela, baoyo nyonso bakomi retrograde. Nkolo okende olamusa bango mpo te mokolo kelelo na yo ekobeta, olokota moko na moko baoyo okufaki na croix mpo na bango, tokutana na lola, tosemboli mongongo likolo na yo. Nzambe na ngongo oyo mingi bazalaki kosambela na Afrike mpo na visa, mpo na kokoma poto, mpo na mokanda, mpo na kobota, mpo na kobala, me banda bakoma babungi yo, banda babota babungi yo, banda bazwa basejour babungi yo. Nkolo loboko no mobali ekende kotouche baoyo nyonso balali pongi, baoyo nyonso baza na distraction, baoyo nyonso bazokanisaka ekoki wana mokanda eza suka, azwi ndako esuki, abali esuki. Nkolo zongisa bango na nzela, zongisa bango na nzela. Yo opesi biso prière, opesi biso ministère ya prière na parole. Tu as sauvé le monde par ta parole. Tu as envoyé ta parole et ta prière pour sauver le monde. Nous voulons qu'à travers cette prière, tu ailles toucher les siens. Baoyo baza ya yo, baoyo yo obenga bango, baoyo bazalaki baintercesseur, baoyo bazalaki kosambela na ntongo, baoyo bazalaki bandimi, bazalaki kotambola na Bible, bana Afrike bakomi ya balembi likolo ya barealité, likolo ya buzoba bakuti na eglise, likolo ya buzoba bakuti epai na biso basali na yo, likolo ya mal comportement na biso basali na yo. Nkolo sembola loboko na yo, kende kotelemisa baoyo ya yo, kende kobundela baoyo ya yo, baoyo basalelaki yo balembi, baoyo basalelaki yo balembi. Yo lobi soki mibale misato basangani babeleli na nkombo na yo, yo okokita kosala. Nkolo tokiti awa, tosangani awa mpo tolela mpo na eglise na yo, tosangani mpo tolela mpo baoyo babungi nzela, tosangani mpo na baoyo yo obenga, bamona bamiracle na yo, bamoni visitation na yo, bapesi yo mokongo. Nzambe monene, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe na mawa, sembola loboko na yo, sembola loboko na yo. Shekebele yanda, bonde yokobolo, shekebele yanda. Kondo yokobolo. Nzambe na mawa, kitisa mawa na yo. Elonga ezali na makila ma Yesu, aleluya. Elonga ezali na makila ma Yesu, alongi bandoki. Elonga na yo ezali makila ma Yesu, aleluya. Elonga na ngai ezali na makila ma Yesu, alongi pauvreté. Elonga na ngai ezali makila ma Yesu, aleluya. Elonga ezali na makila ma Yesu, alongi pauvreté. Elonga na ngai ezali makila ma Yesu, aleluya. Elonga ezali na makila. O Yesu alongi coutume. Solo ezali na makila ma Yesu, aleluya. Elonga ezali na makila. O Yesu alongi bandoki. Elonga na ngai ezali makila ma Yesu, aleluya. Elonga ezali na makila. Oyembela ye nguya nkembo, nguya nkembo na lobiko epa na Yawe, epa na Yawe, aleluya, aleluya, aleluya. Oyembela ye nguya nkembo ye solo na lobiko epa na Yawe, epa na Yawe, aleluya, aleluya, aleluya. Oyembela ye nguya nkembo, nkembo na lobiko epa na Yawe, epa na Yawe, aleluya, aleluya, aleluya. Na 1 Corinthiens 2, 15 elobi: l'homme spirituel, au contraire, juge de tout et il n'est lui-même pas jugé, car qui a connu la pensée du Seigneur pour t'instruire? Or, nous avons la pensée du Christ. Pensée ya Christ ezali ke mutu ya molimo akomprena makambo nyonso na molimo, parce que na kati ya motu toza na trois biloko. Na kati ya motu toza na corps, toza na esprit et toza na âme. Alors molimo ezali mpona kocomprendre makambo ya Nzambe, bavolonté ya Nzambe, badésir ya Nzambe. Mais bato ebele, molimo na bango ekufa. Banda koma Poto, molimo ekufa. Banda koma Canada, molimo ekufa. Banda koma Europe, molimo ekufa. Banda kende Afrique du Sud, Océanie, molimo ekufa. Nzambe alobi soki mibale misato babondeli, toza na pouvoir ya koréanimer à travers le monde bao nyonso bazolanda biso, à travers le monde bao nyonso baza na kati ya volonté ya Nzambe. Nzambe akende koréanimer kondima ya bato, molimo ya bato elala pongi, oyo ekomi ya kobina, oyo ekomi ya kwiti, oyo ekomi ya bilingalinga, oyo ekomi ya makambo mabe, oyo ekomi ya koyina Nzambe oyo ozali kosambela na 5 heures na mboka. Oyo ozali kolela mpo na visa, tokei kobondela Nzambe akende kotouche milimo baoyo nyonso tu elala, bahomme spirituel oyo balala, baoyo bazo comprendre susu langage ya Nzambe te, baoyo bafongolaka su Bible te, baoyo bazokanisa eglise eza kaka muziki, baoyo bazokanisa bakendaka eglise mpo na bapasteur, baoyo bazokanisa baeglise nyonso eza mabe, bien que baeglise ya mabe eyali me malamu eyali. Nzambe afongola bango miso. Nzambe akende kolamusa baoyo ya ye, aguide bango na bisika malamu, bisika oyo basali na ye bazali, bisika oyo baoyo ya ye bazali, bisika oyo bawe na ye bazali. Nzambe, sembola loboko na yo. Yawe, sembola loboko na yo. Yawe, sembola loboko na yo likolo ya ndeko na nga mwasi, likolo ya ndeko na nga mobali, baoyo balali pongi, baoyo bakimi eglise, baoyo ba se retrograde, baoyo bakendaka su eglise te, baoyo balandi epai bapasteur ya lokuta, baoyo bazokozama epai bapasteur ya kisi, epai ya bato basimbi kisi, epai ya bato bazomema bango na soloka. Nzambe, sembola loboko na yo. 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 Kende kobimisa bango baza na soloka. Kende kobimisa bango bazolanda ba faux miracle. Kende kobimisa ba oyo baza na lifelo. Yahweh nabika. Sembola loboko na yo. Bato nyonso bamona yango ye, bakumisa kombo na yo. Yawe, Yawe, na bikamwa. Sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango. Bakumisa kombo na yo. Solo Yawe, Yawe na bikamwa. Sembola, sembola loboko na yo. Ba retrograde bamona yango e. Bazongela bolingo na yo Yawe. Solo na bikamwa. Sembola loboko na yo, bapakano bamona yango, babelela kombo na yo. Solo Yawe, Yawe na bikamwa. Sembola, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, bakumisa kombo na yo. Yawe, Yawe na bikamwa. Solo loboko na yo, oh, bamona yango, bakumisa kombo na yo. Tokokomisa Nzambe asembola loboko na ye mpona bapasteur ya solo. Abenga bango, aluka bango, akufa na croix likolo na bango, mais bakomi na poto likolo ya realite ya poto, baboyi Nzambe, basimbi soloka, basimbi magie, balandi ba Nigerien, balandi ba Bresilien, balandi ba Ghanéen, balandi bato ya Lome, bakosimba bisimbasimba. Nzambe akutana na bango, Nzambe asolola na bango, atalisa bango ke ye nde aza Nzambe ya solo, ye nde apesaka, ye nde mokonzi na nyonso. Nzambe, basali na yo oyo yo obenga babungi nzela likolo ya masolo, likolo ya koluka kokoma grand, likolo ya fulu, likolo ya bisimbasimba, likolo ya bato ya mabe. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Basimbi soloka, babosani kombo na yo. Yokela bango mawa. Kita osala, kita osala, kita osala. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, kita osala. Sala Yawe, Yawe sala, Yawe sala, Yawe sala. Yokela bango mawa, zongisa bango na nzela, kutana na bango, kutana na bango, kutana na bango, kutana na bango. Nzambe ya mawa, kita osala, kita osala, kita osala, talisa bango nzela. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, Nzambe mosanzoli, Nzambe monetoli. Yoka. Tozokende kobondela mpo na bato ebele bayebi ke Nzambe aza ya solo, bayebi ke Nzambe asalaka, baza na kindoki, baza na bokoko, baza na nyonso, balingi kotika te, me balingi mpe kotika nkombo ya Nzambe te. Basangisi na Bible na bokoko. Nzambe alobi ete meme na ba robinet eza na ba salle de bain oyo eza na ba cuisine na biso ya rouge ebimisaka mai ya moto, oyo mosusu ya bleu ebimisaka mai ya malili. Nanu tomona te robinet moko ebimisa mai ya moto, ebimisa mai ya malili. Mais na ba eglise tokomomona batu aza na Bible, aza na bokoko, aza na kindoki, azosangisa na Bible, aza na ba magie, azosangisa na Bible. Nzambe asala molongolo na ye. Nzambe akutana na bango po bango nde bazo bebisa eglise, bango nde bazo freiner batu, bango nde bazo bebisa ba famille, bango nde bazo loka batu, bango nde bazo yokisa eglise soni, bango nde bazo mema kindumba na eglise, bango nde bazo sambwisa eglise. Nzambe sembola loboko na yo, sembola loboko na yo, sembola loboko na yo, sembola loboko na yo, sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Ngonga ya kosala saclage ekoki. Ngonga ya koyungula ekoki. Longola bambuma ya mabe. Baoyo ekotisi ivre, oyo ekotisi lokoso, oyo ekotisi moyibi, oyo akotisi Jezabel na eglise, oyo akotisi manipulation na eglise, oyo akotisi moyibi na eglise, oyo akotisi ba faux miracle, oyo akotisi ba esprit mabe, ba demon na kati na eglise. Nkolo sembola loboko na yo, Nkolo sembola loboko na yo. Shekabelela kataka, shondo yokobolo ya kataka. Kombo na Yesu ezali monene. Kombo na Yesu eleki na nguya. Kombo na Yesu ezali monene. Kombo na Yesu ezali na nkembo, ekopesa lobiko, ekopesa esengo, ekopesaka mapamboli. Kombo na Yesu ezali monene. Kombo na Yesu eleki na nguya. Kombo na Yesu ezali na nkembo, ekopesa lobiko, ekopesa esengo, ekopesaka mapamboli. Nkolo, tozobelela kombo na yo na diaspora nyonso. Nkolo, tozobelela nkombo na yo na baoyo bazosalela ya solo. Bato oyo bazosalela nkombo na yo ya solo bazobundisa bango. Bato oyo bazosalela nkombo na yo bandoki babimisi bango bafo bapaster. Bato oyo bazosalela nkombo na yo ya solo ndenge olobi bakozala persekite kokende ofunda na baeglise. Nkolo, tolingi osala ndenge osalaki entre bato ya Kana, entre Nzambe ya solo ya Eli na nzambe ya Jezabele, oyo ezali banzambe ya binzambi-nzambi, banzambe oyo ezanga ntina. Nkolo, tolingi Mont Carmel esalama na Manchester, na Angleterre, na Paris, na Bruxelles, na Hollande, na Brazzaville, na Afrique du Sud, esika nyonso tu bazotatola nkombo na yo. Baoyo bakotisi soloka, baoyo bazokotisa desordre, Nkolo, moto na yo ezikisa misala na bango. Baoyo bazosalela ya solo, visite bango, tombola bango, mpo te na communaute bayeba ke bawana baza basali na yo. Totomboli mongongo na nkombo na Yesu. Nkolo, nalingi osala Mont Carmel na Manchester, Mont Carmel na Glasgow, Mont Carmel na Londres. Balobi baza na Nzambe koleka biso. Balobi biso toza bato ya lokuta. Me biso toyebi ke bango bazokosa. Biso toyebi ke baza basali ya lokuta. Toyebi ke baza banzambe basala Satana. Nkolo sikoyo banda kosala diference. Banda kosala diference. Bimisa misala na bango pwasa. Bimisa bango pwasa. Baoyo ya lokuta basi na bango. Bato balandaka bango babanda kodecouvrir misala na bango. Ngonga ekoki, bamemi bato ebele na erreur, babomi bafoyer ebele, badetruire, babomi bato ebele na communauté. Bato bazokende eglise, oke bazozonga kao oyo kobebisa nkombo na yo. Batiki bana baorphelin, batiki baboti, bana bazotelengana, bazali kolekisa bato na baeglise. Nkolo ngonga ngoyo, sembola loboko na yo, justifie nkombo na yo. Baoyo nyonso na Manchester, na Londres, na Glasgow, na Birmingham, na diaspora, na Paris, Bruxelles, Canada, Etats-Unis, batindi kisi na Bible, banda kotombola loboko na yo, ojustifie mosala na yo, omonisa bango libanda, banda koexpose bango, expose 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 bango. Toyebi ete tozobunda contre ba méchant, tozobunda contre ba principauté. Makila na yo ekita ezinga esika nyonso bana na yo bazali, esika nyonso bango basaleli yango bazali, esika nyonso baoyo yo bazali. Kolo justifie, kolo justifie, kolo justifie, kolo justifie. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, shekebele yanda, oyanda yekebele, sondoro kobolo, shekebele yanda, shekebele yaka, sondoro kobolo. Tozozwa prière d'autorité, tozozwa prière d'autorité. Tozokende kotelemela baoyo nyonso bazobwakela bato maladi na baeglise, tozokende kotelemela baoyo nyonso bazomema badivorce na baeglise, baoyo bazobebisa bana, bana bacongolais, bana bachrétien. Omoni 25 ans asi aboti na mibali 4 5, bazosala meme kindumba oyo bato ebele basala kindumba na Afrique basala te. Milimo wana bazozwa yango na bato ya soloko oyo baye na eglise. Nzambe atelemisa loboko na ye. Baoyo nyonso bazobundisa ba vrai serviteur, kobanda bango sango, kosala ke bato bayaka na bayangani te, kokende kobundisa bato na bandako, kofrene benediction, kofrene mapamboli, kofrene nyonso tu. Nzambe akende kodiela bango. Tobondeli bango na kombo na Yesu Kristo. Kolo, tozozwa autorité contre la monde des ténèbres, contre soloka, contre baprincipauté, contre occultisme, contre bato ya magie, contre bato ya marabu, contre bato ya franc-maçonnerie, contre bato ya soloka oyo nyonso bazwi Bible, basimbi na se, batie matiti na se, batie mikwa na tie, basimbi biloko ya bawalesa oyo ezotatola monene na yo te. Kolo, tozokende kodetruire misala ya Satana oyo nyonso ezotatola bomoi na yo te, na kati ya diaspora, na kati ya Manchester, na kati ya Londres, na Glasgow, na Paris, na Bruxelles. Moto ya Saint-Esprit ekende kozikisa misala na bango, ekende kopanza shekebele yanda pondo yokoboko, shekebele yanda, shekebele yende pondo yokobolo, shekebele yaka. Moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, ezikisa nyonso ya monde ténèbres, ezikisa baplan na bango. Bamisusu tomona bango bakwei na butu, basila descente esili. Bamisusu, Nkolo, tomona bango na bopital, beta bango, nyata bango, silisa misala na bango. Bamisusu, Nkolo, basila na ata na nzela na autoroute, na accident na nzela bazokende koloka. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, kita osala, kita osala, kita osala, kita osala, kita osala, kita osala. Nzambe, Nzambe na delivrance, sopa nguya na yo e. Nzambe na delivrance, sopa nguya o. Nzambe yo malamu, tobeleli yo e. O Yesu yo Masiya, mokeli na nyonso. O Nzambe na delivrance, sopa makila na yo e. Delivrance, sopa nguya e. O Yesu yo malamu, justifie biso e. Delivrance, sopa nguya e. O Nzambe yo malamu. Sopa nguya na yo eh. Délivrance, sopa nguya na yo. Nkolo, totondi yo, tokumisi yo, tobandaki na yo, tosukisi na yo. Chaque jeudi tokilaka po royaume na yo ekita, o visiter peuple na yo. Soki eza na ndeko moko azolanda biso, asambelaka su te, akoma retrograde, azalaka su na confiance na Nzambe te likolo ya ba aventure afutani nango na biso basali na Nzambe, basali na Nzambe ya lokuta, asala prière oyo: Nkolo Yesu, nazongeli yo lokola Nzambe mpe Mobikisi. Yaka na ndako na nga, vivre lokola Nzambe mpe Mobateli. Nafongoli motema na yo, motema na nga, okota, obatela nga. Nayambi yo lokola Nzambe mpe Mobikisi. Na renouveler lisusu foi na nga. Nafongoleli yo motema, yo ozala Nzambe na nga, o guider nga, obatela nga. Na kombo na Yesu Kristu. Amen. Merci. Merci Nzambe. Nzambe malamu. Merci.